Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Chérie, naokima nini yango mbangu? Eh papa, okuya vraiment. My baby. Nakoka boye te pardon chérie. My baby, me liti. Baby, me waiting now. Baby, me liti. Baby, me waiting. What you better, my baby? Baby, me waiting now. Congo Check Check TV. Ya papa Sibu Mutombo donc eye mabe tous abonnés donc bandeko na ngai ya poto ah. ya Afrique du Sud ah. ya wapi ah. tous abonnés Congo Check Check TV toko makasi Sibu Mutombo mobala mbinga pembe Check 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 makambu makambu Salut na balandi nyonso ya Congo Check Check TV avec Darling Love la Canona. Napesi bino nyonso mbote oyo bozolanda sikoyo Darling Love la Canona oyo bolinga vraiment mingi. Euh, pourquoi pas na mon boss, mon patron papa Sibu Mutombo, boss à pembe, boss moi asololaka bien. Euh, nabosani te Freddy Chibangu Agetrade, hein? balobi patron des patrons. Euh, nabosani te na Fally Mazamba, Fally Mazamba, hein? Nalingi yo vraiment mingi kaka nde tomesana kosepelisa bino na Congo Check Check TV. Lelo toyambeli bino oyo ya bino bolingaka mingi. Ah, ye alobi mikolo ye babenge président abi parce que ba président bakomi ebele étouffement abi fo tobenga ye koko kokolo bebe. Ah, mais titi mafongola balandi nyonso ya Congo Check Check TV bamona invité na nga oyo naza na naza na, na ye na plateau lelo mpe aza ye moko aza accompagné na ba na ba musicien na ye moto ya moto akosala œuvre na ye na suka bino moko bo découvrir bango kaka. Bonjour Coco. Ouais, bonjour Darline. Un mot na ba fan tout bazolanda yo à partir à Congo Check Check. Ouais, donc bah, bonne chance na Congo Check Check. Ouais, merci. Na Twitter nango pe le patron de cette suite de ces suites. Bah, bonne chance donc na pesi ba mbote na ba télé, na ba, na ba internet nyonso tout voilà na biso partout dans le monde. Donc ça c'est encore de l'animation africaine. Il y a le bébé. Donc tinengo yambi ya le bébé boye. Bato ba otala biso, nayebi ke bato batalaka bino. Mais bato ba bakisa masu ba otala esu makasi. Parce que nga nazali na nyama zamba. Nyama zamba soka bimi na kati ya mokili bato nyonso batalaka ye. Voilà, donc c'est ça quoi, voilà. Merci beaucoup à Wazaki Kokolo bébé. Kokolo bébé tokende molo molo to solola un peu na na GDG et lumbe lumbe. Ba fanatique tout ba oloba ke lumbe lumbe zui moi temps. Tozo ebate to komi na niveau nini. Est-ce que Koko azobanga kotia nano elumbe lumbe na marché po makamuso eza na marché ou bien ndeni? Te Darline, merci pour la question. Ouais. Ya makambo tosolaka na vie na nga José Ntumba Mukanda. Ya uta na ville, tandis que Gilles Dikanda uta na mboka. Ya Gabi Dubile, Tumba Galette, ya Dubile. Biso towumeli te, tobanga mpe eloko te. Marché musical to terrain ya miziki eza ebale. Moto akenda na ebala to kasisa ebala aza te. Biso tobanga motu te, tokosala mpe concurrence na motu te. Tokoki mpe kolanda vitesse ya bato te parce que tosalaki vision mpona bato te. Bato baya na avance ke biso, ya lokola mwana wana na 6e primaire na mwana wana maternelle, baya na intelligence moko te, mais bango nyonso tu baza bana. Oza comprendre? Voilà. Donc elumbe lumbe ewumeli te. So bato bazo comprendre elumbe lumbe ewumeli te. Elumbe lumbe bale libanais bisika baza bayebi ke non, nkokolo bebe na kore ye Kinshasa. Je pense okoyoka nzembo moko to wana toza na kati na, na, eza ligne de chanson na kati ya ba chanson to wana yango titre nango eza faux patron. Nayebi ke okozwa yango, okoyoka yango ndenge tozokende makambo yango. Toza lolenge moko mpe kaka bozwi nde ekeseni mama. Nzambe apesa basusu bomengo mpo bato babikele bana bino. Bapato tosalaka misala epa na bino, bino mpe bofutaka biso mpo tozwa moyen de vivre. Basalisa bino bino mpe bosalisa bato mpo na lifuti tosalisana. Kasi bino bokoma mitema mabe, lifuti ezalaka te, kaka bino bosepelaka. Bamosusu eza na ntina bango, bango bachangeaka te, ata oleli lokola okufa, ekosala bango ye, po eza na ntina ye. Le coach Kitiantina Coréen. Tofongola matoi boyokanga ye mama, biso baso tozali bikela mwa Nzambe eseni mama. Nzambe apesa basusu bomengo po bato babikele bana bino. Bapato tosalaka misala epa na bino, bino mpe bofutaka biso po tozwa moyele vivre. Basalisa bino bino mpe bosalisa bato mpo na lifuti tosalisana. Kasi bino bokoma mitema mabe, lifuti ezalaka te, kaka bino bosepelaka boleleke bokolokobisotokokakaba. Bamosusu eza na ntina bango, bango bachangeaka te, ata oleli lokola okufa, ekosala bango ye, po eza na ntina ye. Le coach Coréen Kitiantina, ouais. Loubé, loubé. Bon patron. Donc, pour conclure na question na yo, toumeli te, tosala musique, eza musique ya bien. Parce que musique Olobebe na kati yo te, na kati yo te vraiment, bato bazoloba depuis déjà okitaki maison mère. Ezwi mwa tante. Yango ekomi ke ba fanatique baoloba ke eumeli. Mais une année eza déjà ebele, mwana une année déjà totinde na quoi? Une année déjà na pesa ye bango générique mo ya promotion. Tombola bebe lokolo, hein? Esale pasi. Ye mindele bakosa bayindo bakamata bomengo bayindo bakenda nango na bamboka na bango basala makambo ya minene. Alfi Makabenialo, mindele bakosa bayindo e Shaka Zulu ateka mboka na miroir. Tedi eloko mongindalo mindele bateka lisusu bayindo e na nzela Nzanzibar, na wenza tipo tipo na ila Orléans. Mosika na Jamaïque, mboka Bob Marley. Ye pe nkoko alobaki ya popise sungu e. Noka ya no musique. Ale no dinero, no sentiment ya love. Ima oleo, wenza nzoto ezalaka nango na. Ale tombola, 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 tombola ye. Tombola bebe lokolo. Oza comprendre? Merci beaucoup. Bato baza nango, bato baza nango, soki bato ba tic au tac. Soki toza ba hypocrite te. Au moins tant na longa wenge na ba que tout le monde doit partir. Po na yebaki na ba tout le monde doit partir te na ndenge ke nazo manquer wenge respecter te. Na ndenge ke baya baza ba hypocrite. Banani yango wana ba? Basala ba programme ya kolonga wenge. Banda kala nga nayebi yango. Ba misu balonga kuta vanga. Banda vandaka na ignorance, hein? Na mascara comme dit notre frère Fabregas. On comprend? Mais lelo mokili epesi nga raison. Mokili ezo continuer opesa ya lobebe nkoko raison. En plus basilité la série de départs continue jusqu'aujourd'hui. Oh, Koko, yo zo confirmer que ba départ ezala. Eza ba départ ya somo ya somo ya makasi. Mais on est à parler na yo, pourquoi vous souhaitez le roi? Sénégalais yebi. Sénégalais ça va bien. Ayebi, voilà. Na souhaité te, na ba makambo nga nayebaki je ndenge ntango nga na kati ya Al-Qaïda. Donc ntango baosala baosala ba schéma, baosala ba programme okende ko bombarder ba immeuble, nga nayebi schéma nyonso tout. Ntango baosala ba programme ya ko bombarder wana, mais entre temps eza chez yo vraiment palais. Yango nalobi ke naloba na parabole, naloba na lisese comme on dit, hein. Ntango bandaki kosala baprojet ya kolongwa na novana na bango, o comprendre, yango toyesa bango GDG elumbelumbe GDG, bango baa na G, biso mpe toa na G. Maître Sikwenta a na G, Renaissance Fibo mpe eza na G. Bienvenue Nkusu a na G, biso mpe toza na G. Tonton Jacques Moko a na G, biso mpe toza na G. Peter Diwabanza français noir a na G, biso mpe toza na G. Voilà, ozo comprendre. Donc elumbelumbe GDG nde créer makambo nyonso ozomona ya ba départ nyonso ozomona wana. Parce que j'avais su il y aura des départs et je savais et je connais bien le système de jeu qui s'est préparé. Pona yo bato bazolongwa wana eza nanu baolongwa très tôt ou bien il fallait bazela nanu? Baza ba hypocrite. Ba misusu ba umela, ba yebi tina balongwe, ba misusu ba umeli pete, ba sala basalaki ki hypocrisie. Ba nga balakisa na vie nsoneke na le roi de la forêt ke bango ba bana malamu lobeso aza mwana mabe. Ozo comprendre, hein? Ya lobe na kati ote yo tango longwa maison mère okoma lettre? Okoti pena pas prise boy. Na koma lettre te. Nga bon ka yo sala hypocrisie. Na sala hypocrisie te. Sola ndi histoire na bon. Tobeta masolo lumbe lumbe. On a makambo eseleka, hein, ma darling, hein. Badolphe Ngaki ya grand Moïse na Londres, hein. Ba vient na so Thibaut Apula les ballons d'or, hein. Na répondre pour la question na yo, hein. Mais sinon tu na ko boya répondre la question na te. Non, s'il te plaît, koboya te parce que mususu eza na mutu moko boye ayeba vraiment histoire bien te. A profiter ndo amoni yo lelo na Congo check check bon azwa moi. Mais semble mon histoire oh. Ba loko la benga bango la République Bolebe. Ba sœur nanga ba Gina Bolebe, ba Veline Bolebe, ba Mimi Bolebe, ba Saraiva Bolebe, ba Isabelle Bolebe. Ye moko bokulaka Bolebe, hein. Na pesi bango ba coup de chapeau bisika bazali donc nzambe ya bakoko azala na bango. Makambo etambola makasi baziko maye bayebi yango. Bayebi makambo ba Serge ba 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 bandeko nanga ba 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 bandeko nanga loka ba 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 Yannick Nienze Masuba Lyon. Ayebi makambo oyo. Ozo comprendre? Donc inutile alobi lanto makambo ya elumbe lumbe GDG. To na kati ya studio toyembi ba mbonda nga na beti ba mbonda na ba générique ya somo. Kore Kinsanti na vandeli bango na rumba. Ba mélodie ya danger déjà titre bozio na permettre bozango titre na faux patron. Toyembi là ba faux patron. Pourquoi faux patron? Oui, mais yo pe ndenge oza bongo so patron na oto bwaka ah so so no mabe. Il faut bien carrément que non tu es faux patron. Soki oso no mabe, akomi faux faux patron. Voilà. Il y en a ba faire travailler ba na mokilo ba futaka ba tout hein. Et beaucoup plus en Afrique hein. En Europe na mikila mindele makambo na la rati. Patron zo respecter muta musala na ye. On va prendre. Yango toyemi nzembo mpona koteya bato ke bazala mitema malamu, basunga bango, basalisa bango, bango mpe basalisa biso. Ozo comprendre, hein? Kala kata générique oyo toyesu na na wana na kati ya album, na kati ya wana nzembo na kati ya album, na kati ya album toyesu na générique oyo toyesu tobesi titre nango kola. Donc ebendanaka ezongaka nango moke. Voilà. Elobi ebele, hein? Yo lati jean oyo lati eza bobenga yango oyo nani, oyo babengaka Eza wa stress. Ouais, stress yango. Donc moto aza monene mpe koleka yo, akokotisa yango. Ezonga nango moke. Kozonga ne ezala te ke yo sa retour na maison. Bon, nyonso ya makambo ngai maison mère na na problème na maison mère te. Te napesi exemple. Eh, te maison mère ya palais. Ya palais na nga lobeso. Nga aza produit fabriqué par Werrason. Oni ko muta liboso eh. Presque batu mingi balonga na maison mère lelo tokomomona. Wata piana. Yoza yoza na papa Werrason. Muta maison mère. Ba changeaka tata te, nga na muta maison mère. Naza muta maison mère, na manquer papa chéri respect. Ba papa chéri baza ba vie na biso. Non, Ba na bi JB Mpiana, papa chéri Moto Pamba, bobosa na otanga Marie Paul. Obosana kotanga balempelazi, obosana kotanga bato loka ba Blaise Bula, basele Bula, obosana kotanga batata Mobich, tata Mobich, les tata du clan Wenge. Ce sont des gars ou ce sont des vieux, ce sont des grands qui ont bâtissé Wenge, qui ont créé Wenge. Batia baénergie na bango, bato lokola banani, bave na biso nani, balemakaba, baburkina Faso, bacontribua mpo Wenge wana ezala. Bave na biso bafonde Didier Masela Ngwakash, hein? Mais oza ntango na bato nyonso bakite Maison Mère, oza moto ya liboso nasali na ye émission azondima président Werrason. Lelo ekoma so osali exemple na neti na ota osala na mission latine, olatanga nanu koko atangi na ojibe piana ntango na force alexi lexi baprésident nda ye otia Werrason na suka. Nani? Mais oui. Nani? Neti bamission Héritier baosala bongo, ekomi ke so otangi nkombo ya président Werrason, ye atangeli yo nkombo ya Papa Chéri. Bon, bon, la construction chinoise est tout à fait différente et celle américaine. Hein. En tant que mokolo. Baide ekozala ndenge moko te. Tokokondane bango te, mitali bango mo bayebi ndenge baosala makambo na bango. Tokokondane mpe bango te. Tobi eza gd g nga na bi kaka ke non, parce que Lobeso aujourd'hui, la personne de Lobeso, so bato bamona Lobeso, c'est le roi de la forêt, orchestre Wenge Musique à Maison Mère. Nga na flatteur te, na mpe complexé te, je ne serai jamais complexé. Moi aussi décomplexé, je suis décomplexé. Bato bayebi, ocomprendre. Naosala yango te mpona flatter bato o te ke o mpo musique na so elingi obima mpona flatter bato, mpo bato balinganga te. Nga bato balingaka nga déjà. Nga aloba makambo ya vérité. Nabaki nga asengaka bapardon te, mais bato mingi baobunga, un jour baosenga bapardon. Nga na sikoyo, nga na alobeso, nasengaka pardon te. Balobi na français: celui qui s'excuse s'accuse. Donc sikoyo, mpo osenga bapardon te, il faut koéviter kosalaka mabe. Oyebi oyo aza mwasi, faut na respecter, oyo aza mama, oyo aza mokolo, faut na respecter. Ozo comprendre? Donc tokokondane bango te, eza jeu na bango. Biso mpe jeu na biso ezali ke il faut to reconnaître bisika touta. Tokochanger histoire ti, on ne change pas l'histoire, l'histoire reste telle qu'elle est. Voilà, c'est ça. Merci beaucoup. Tolobela nanu un peu na makambo lelo oyo polémique ekomi entre baanimateur. Mikolo bazoyebana lisusu te. Ya lobe nayeba te, yo na petit na yo, nabenge petit aya petit ou bien aza grand pa na Mark House, problème ni? O Mark House akozala leki na ngai. Ah, se koleki leki yango ebebi, akozala leki na nga. Aza na ye. Boya asali suni. On dirait babi entre bino mibale ya un problème. Nga na problème na ye? Aza animateur, eza animateur. Ah non, soki azalaka babaka nini? Guitariste. Solo, ah, guitariste, ouais. Accompagné. Nga na problème na ye te. Baimere oyo ebimaki bwana. Attends, wana ya temps na nga te. Tuna nde biso nde. Le tableau. Koko nde makambo wana ya na charge. Oyoki ndenge aloba wana cahier dessin. Na charge na biso. Oko répondre nga? Ouais, na répondre carrément, eza elumbelumbe. Tala caméra. Bon, carrément, oyo eza koko elumbelumbe, aza na bato na ye oyo aza su na ntango olobaka te. Baba lepase oyo eleki eleki na miniti oyo, faut tuna elumbelumbe. Tokomi na misala nini? Tokomi nde bato balia misala. Koko asali na bana na ye, bapeti na ye na bakoko na ye. Moi tanga na ye na prière aletete dilaka tukuzuluke dila diestomboka kasi mukota ngenge mupasi ye na pembeni ya koko yo ndoki omekanga nge mupasi ye na yalo bebe afula diala te. Donc ya pasi, bamekaka koko te na bato kofandi pembeni na ye. Ok, merci beaucoup. J'espère bolandi ya lobi. Cahier dessin. Pourquoi cahier dessin? Kombo na ye cahier dessin, bakomela yango na cahier dessin, bakomela yango na Kombo yo mo moto. Te, kombo na ye moko aya nango cahier dessin, bakomela yango na crayon. Soki asali erreur, azwi gomme, aefase, abande lisusu. Aa na sac ya bacri. So tolonga, toye na Blackberry portable le plus cher que les Américains ont inventé. Ato série, ato saison animateur, ato saison omona oyo eza saison animation. Nakotika bato badécouvrir. Mpo ni te, me nayebengi bango mpo bayokayoka bango. Merci beaucoup. Ouais, balobi oyo eza Blackberry. Bana Paris bazotala, Belgique, maître Sibor, makambo yango oyo maître nayoka. Oncle. E mama, yaka yaka, e chéri yaka. yaka yaka ebebe yaka e mama yake napesa mbongo osomba biloko toke simba biloko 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 eye tulibwaka mama ale toke e batumboli koko aza koko nani akobunda na koko e yaya koko ah, batumboli koko koko aza koko nani akobunda na koko aza koko yaya koko mama ale toke e malboro swata swasa simili boro malboro malboro na sanglier malboro e malboro na pliriele miliboro Miliboro. Babi wana omotangisa sikoyo na animation. Nayoki kibersi mwa mingi kuna. Eh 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 wana kutu te. Bon, bon eh, na ndenge mpe ya mabe te. Bercy aza grand animateur. Na ndenge ya mabe te boya koloba yango te me ngai nakolobela ye. Mais ye aza na kiye. Bercy aza na kibersi aza na kiye. Te nayoki mwa eloko wana. Eh. Te eza makambo. Eza makambo mafuta etambolaka na eza lokola mai. Ba note musicale échange te ezaka do ré mi do ré mi fa sol la si. Merci beaucoup. Yelo bébé maintenant sentir oza simple hein. Par rapport à ne moni yango baloba fo o approcher mutu po yeba ye. Na changeaka na caméléon position na ngai ebanaka te. Mpo na sentir pena otanga no bakoma bato oza no à l'aise. Hein. Oboya na yo. Mais bato wana nga na koko nga na bato wana bayebi force. Eza bato mosusu boye nde nalobi kibersi hein. Ntango abwaki bon nga mpe nayokaka nayoki mwa kibersi bon namoni ondimi yango na bopete comme si. Bercy grand animateur. So batangi ba animateur na mboko batanga Bercy. Soki otangela mwa 5 animateur. Te wana ba question nalingaka yango te. Olingaka yango te. Te nalingaka yango te bato babwakaka bien bayebani. Bato babinisa mboka oyo bayeba bato babinisa mpe mboka oyo bayebani baanimateur ya paka ya pa ya, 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 ya pata kunya te oye na mopepe oleki na mopepe te parce que moni bato bandima bato ka so okufi darling ngai napesa batrophée na wenge mpe nakei na nsima na ngai batrophée ezopesama na misala ngai nasali en plus ngai molo beso nazali deux fois meilleur animateur ya congo ngai na deux trophée de mabende na ndako evanda so elaki mwasi oyo mboka elaki mboka moko ya bien beta mosunga na millionnaire omoni tosala émission esobe esobe auti oleka moti atelemi nazongi nsima apesi biso omoni ete na karne ya sika aleki na mpe moi biso tosololaka bien moto mosusu mpe akoleka aleki donc comment est ce que ya considération o comprendre ya considération parce que akoleka na ye mpe mais ti ndenge atelemi ayebi ke non natelema wana nkale o comprendre voilà so toleki toke kuna oyo kuna nkombo na ye Shikitolo. Ngai nkombo na nga Shikitolo, mingi ya koloba te, nazoteya kaka liteya kaka. Ouais, koko. Nazoteya kaka. Alphine Mama Kabeka landa eloko oyo. Ale koko koko eh, nazolela koko baoyo batambolaki na mwana na Nzambe bamonaki bikamwa baoyo bakendaki na jerusaleme bazwaki luyalwe biso baino tozongeli kimbangu magulu mambwe biso baino tozongeli bokoko magulu mambwe nabombi balobi nazoteya kokolelele bapepe bopumbwa koko kokolelele bapepe bokumba nakende na mbandaka na bokatola bapepe bopumbwa maître fibo chikwenta 02 balobi makabe calvin wow. Merci beaucoup euh, ya lobebe na ngai na tuna tosisi te toya sikoyo na ye mutu pai ndeke ya likolo totabwaka balikolo ya balikolo parce que nde tovandi awa ye moto aleki biso na octave à voix na ngai moko oh, aleki na ngai aleki na ngai na octave à voix ebo eza nini ya lobe okomomisa mabe oh nabi ya 20 nayemba voix ni 20 nayembaka deuxième voix a leader afula bato bo 20 na voix moko na emelia to a voix moko na manda chante Tiens. Ouais. Merci beaucoup, euh, to découvrir. Ouais, oyo eza muchipai napesa bango liboke na bamboka oyo napesa bango muchipai maintenant sikoyo naye na biloko ya elumbelombe liboke na nga ezalaki na se ya mabola Ngoye koko liboke ezalaki na se ya mbabola omoni banyama bayibi yango nalobaki na nge eloko te walisolo liboke nabeteloki to bidike mpo na nini boye basimba liboya bana kinie basala boye mpo na nini okito bidike. Naya lisusu mucipaye mucipayi nkolo mucipaye nkolo muluba tetukufa nzambe babakuya kwa bwe memokushala kwa mukasha mwanetwe nitangila mulu nitangila pashe kokolo beswe nitangila pashe mucipayi nkolo. Babiloko Merci beaucoup. Na sisi te. Biloko na ye asala ntango ayaki kuna epai ya na G7, epai Ferre Gola, mpo ya uta epai Jésus de Nuance, nzambe ya loyembo ya Congo, nzambe ya loyembo ya Afrique. Tobengaka Jésus de Nuance, Jésus de Nuance, nzakomba ya mayembo. Sikoyo pesa biso oyo elumbelumbe, yoka ye. Yongo oyo maître Chikwente azoyoka ye biloko toloni na bilenge tolingi tobwakela mai mai kokolo beso ekoli biloko nabwakela nini? Bwakela mai, bwakela mai, bwakela mai, bwakela mai ena ningisi te bambume kwei ale kokolo beso na ningisa koyaya bambume kwei e bana kini na ningisa nzete Bambume kwei. E maître 02 na ningisa nzete. Bambume kwei. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Chérie, nakokima nini yango mbangu? E papa, okuya vraiment. My baby. Nakoka boye te, pardon chérie. My baby militi. Baby me waiting now. Baby militi. Baby me waiting. What you better, my baby. Baby me waiting now. Congo Check Check TV. Ya papa Sibu Mutombo donc eye mabe tosabonner donc bandeko na ngai ya poto, ya Afrique du Sud, ya wapi, tosabonner Congo Check Check TV toko makasi. Sibu Mutombo. Sibu Mutombo. Mobala mbinga. Pembe. Makambu. Makambu.